Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, balandi ya mateya na biso ya Islam na ndinga ya Lingala. Topesi bino salamu esika nyonso bozali, na kati ya Kongo mobimba, na libanda ya Kongo. Na nsima ya kopesa bino salamu, tosengi mawa ya Nzambe ezala likolo na biso. Na nsima ya kosenga mawa ya Nzambe ezala likolo na biso, tosengi kimia ya Nzambe na benediction ya Nzambe ezala likolo ya toma na biso prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likolo ya baboti na biso, likolo ya baye batika biso. Napesi bino salamu na kombo ya Islam. Bandeko balandi ya mateya na biso ya Islam, na pokwa ya lelo naza na besoin ya koteya bino eloko moko, kopesa bino rappel ya eloko moko oyo ezali kolakisa exemple ya nzoto. Tosengeli to vivre lokola nzoto na bolingo moko, po lelo soki mosapi ezoki, makolo moto etelemaka, etamboli ekei epa ya docteur. Soki ekomi makolo ekomisi nzoto liboso ya docteur, oyo aexplikaka maye ezwaki mosapi ezali monoko. Tozala lokola nzoto ndenge efonctionnaka, tokomona kimia ya Nzambe, tokomona bolamu ya Nzambe, mpo ete tozali kaka na eloko moko oyo ezali kosangisa biso, oyo ezali kalima shahada, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammada abduhu wa rasul. Tozali kaka na Nzambe moko, azali Allah. Tozali na prophète moko, azali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tozali na buku moko oyo ezali kotangisa biso, ezali Coran. Tozali na enseignement moko oyo ezali kolakisa biso ndenge ya kovivre na mokili oyo, oyo ezali sunna ya prophète. Tozali na direction kaka moko ya kosambela, oyo ezali kibla. E tozali na foi moko oyo ezali Islam. Bandeko na nga balandi ba bolingo, tolingana ya solo, tosalisana ya solo. Sans bolingo tokozala kaka koyimayima mpe kosalana mabe, mais avec bolingo tokosalisana, tokolingana, tokosalisana, ata kutu oyebi moto wana te, ata oyebi problème na ye te. Lolenge makolo etelemaki ememaki mosapi na hôpital mpona koaider ye, monoko expliquer makambo oyo mosapi aza koyoka mpo alobaka te. Tozala te bato oyo baza bachampion mpona kopanza bato basango ya mabe, ya kobebisa réputation ya baninga, kobebisa nkombo ya moninga, kopanza moninga sango ata asalaki yo mabe te. Le preuve en est que video oyo, soki mpenza yo ozali mopanzi ya sango ya solo, zwa panza yango mpe kozalaka kaka te mpona kopanza sango ya mabe ya baninga. Salamu alaikum warahmatullahi.